Voilà, mesdames et messieurs, c'est avec joie intense que je vous reçois, comme dans notre habitude, tout le dimanche pour parler environnement. Et spécialement aujourd'hui, je fais le direct. Je fais le direct parce que je reçois un de vos élus sur ce plateau aujourd'hui. C'est l'honorable Mike Mukebai, qu'on ne présente plus parce qu'il est très connu, n'est-ce pas, honorable? Bon, je ne sais pas, ça c'est toi qui l'as dit. Moi, je fais mon travail. Bon, oui, justement. C'est tout mon travail d'élu. D'un élu. C'est justement le travail que vous faites qui a fait que vous soyez très connu, que vous soyez presque une star populaire dans le monde politique aujourd'hui. Nous sommes honorés de vous avoir sur ce plateau aujourd'hui pour parler au fait de la vie de Kinshasa. C'est un plaisir partagé, c'est un honneur partagé. Je suis tout autant flatté que RTGA et votre personne est pensée à ma modeste personne pour cet après-midi sur ce plateau. Puisque le dossier que nous allons traiter aujourd'hui concerne spécialement la ville de Kinshasa, nous allons essayer d'utiliser la langue de Kinois. Donc nous allons parler en lingala. Et nous allons décortiquer tous ces sujets ensemble pour que le message puisse passer tant au niveau des autorités nationales, provinciales, qu'au niveau même de la population. Donc, tozonga sikona no na langue na biso lingala. Yo zali mwana lingwala, obotami na Kinshasa, okoye na Kinshasa, ba ponio na Kinshasa, ozo bunda po na Kinshasa, donc esengeli to loba na lingala. Ngana likambo te na ba lingala, to ba na ba lingala makanza. Kasi ba yebaka te na ba pe langila. Na ba pe indubi na yebi yango kasi ekoza esengo te loko atenga na moponomi na ya kolobaka indubi na TV nde na oka ba mutu mususu ka ba to kenya bango tina lifobo wana mangala balabala mais kasi ça pas mususu langue oyo ba kino ba oka malamu nde yango wana esengeli te to landa bana Kisasa na monoko oyo ezali ya mabe na argo bino ba konzi boko mpe koloba argo na tando eke nayebi moko alingi mingi lingala na toke na bango tina lifobo biso mosala na biso ali kotombola baimboka esengeli to bango na lingala onga na koloba lingala oyo totangaka na kelasi biso tokoma kokenda koluka te tokota na potopoto soki baoya biso mosusu bakote esengeli biso lingala oyo bamaka te lingala oyo babilenge so bakutani bango na bango netando eke te oyoki ngai ndeko namoni bakambi ebele bakoti na lingala eza mawa yaya moni te voilà babanza babana te kwa lobi bongo bato baloba lingala mingi na episode comme so bacomplexe akoloba ngo mpo bana bakisasa bamona te ye afongwama amona Kisasa Kisasa babetela yango to te so oza mwana Kisasa yali malamu mouta mpe ye na Kisasa aka mwana Kisasa eloko to osenga te moto nyonso atia loboko totonga Kisasa ya bapete wana totikela bango na ya tokokenda nango tina lifobo. Voilà. Alors ndeko Mike na bengi yo na plateau yo po tobeta masolo parce que Kinshasa ezoningana. Kinshasa ezopela moto. Ezopela moto mpona nini parce que baye bana Kinshasa baponi oyo babengaka baélu de Kinshasa eza à niveau national eza à niveau provincial bazopotana mpona ville ya Kinshasa moyen ezali te ebandi nano na baye baponami na niveau national bauta kosala déclaration dernièrement mpona koloba ke mokonzi ya ngomba Kinshasa azosala mosala malamu te ke Kinshasa eza na bakonzi te ke Kinshasa en tout cas autorité de l'état ke bokonzi mpenza sikisiki eza lisusu te nsima baninga na yo ya niveau provincial baye kocontredire baoyo ya national balobi te fulu eza ya Kinshasa te salite eza na Kinshasa te en tout cas ezali motema mabe alors tomoni mpe lisusu baninga mosusu ka ya yo ya provincial balobi te ngai moko na kati yo moko na kati babi te Kinshasa eza kopola Kinshasa eza kopola soki ozomona te seke miso eza okufa alors makamala nyonso tolingi tobeta masolo yango lelo mais tobanda no liboso na dossier ya monene dossier ya monene nota mosusu oyebi yango malamu peut-être bakinois mingi bayebi te eza dossier ya Zando Zando ya Kinshasa lelo bacommerçant nyonso bapalangani bakomi bipai na bipai et d'ailleurs na déclaration badéputé mpe balobi ke non bamarché pirate ekomi bebo bipai na bipai est-ce que
le po bakangaki zando wana yango nde conséquence yango wana problème ya zando wana na ngonga lelo na ndenge pe salite tondi kuna ezali ndenge nini bino baye bozo diriger ville ya Kinshasa. Likambo ya zando ya monene ekomi nde mama ya likambo ya bokonzi na biso ya mitano. Zando evandaki na yango kimia. Soko Jantini Ngobe azali makanisi ya kobongisa zando esengelaki alengela yango malamu ayene eloko bato bakomona. Oyebi te na fingami mingi na likambo ya zando. Tango abandi yango na talika ya bandenga beloko oyo ekokenda mosika te. Na bandi kotelema yango bato babi na mote ya mabe. Ya kolakisa biloko kaka na bilili na mosala ekosama te. Balakisi babi tala eloko balingi kotonga bato akomo banaka maquette babi mokeba ya mote ya mabe te eloko babi batonga kitonga bakotonga yango te. Pona sima na yango eloko ezali te. Zando likambo nini. Tolamuki tokamwe mba moko Ngobila bita ako buka zando. Ako buka zando azaki na kanda mingi na ndeko ya Libanais Hassan. Hassan na mama. Donc ezaki nde kanda personnel. Kanda ya Hassan. Po ye na Hassan batianaki tembe bakati babetani mondenge na kolakisa yo. Oh. Yango wanele ko boma mboko. Donc ezali makamba Kinshasa te. Oh. Ya lobite makazino esenge kangama. Asani alaki na contrat na Engumba Kisasa. Soko lobite contrat wana yali mabe. Eko kendeka epa ya Asani. Engumba Kisasa eko zwelo kote. Wana yali makanisi. E ayo yali malamu mpona Kisasa. Kasi pona kobuka kosisa contrat na esengeli olanda mibeko. Jantini te alanda mibeko ndenge ya kobuka contrat kokata yango ya kati yango ye moko. Tango akati contrat wana Asani akofunda na coup d'appel. Coup d'appel, et puis Asani Moto, a dans un sol. Ma pese raison. Ngobilake ko funda sika. Ake na appel na conseil d'État. Conseil d'État bi be Asani Moto alongi. Ngobilake atika likambo wana atika na kanda. Abi akolakisa Asani kaka. Donc konde makamakanda. Ya kanda. Aye kosa nyonso te. Mokonza mboka yeko bimana ndako na ya Musa aye no tête de ville. Mukonjo abia Asani yo makazini mukonjo boko tanga ko lobanga ko bango na pasi ya bana Kisasa te makazini wana esengele bosa nango ngobila ye wana kangili kambwana ba moko sima mikomi bale abandi ko buka makazini abuki na zando mukonjo biba buka zando tango mukonjo longo wana batie commission babi ko simbele côté commission etala po mukonjo mboka tuna yimi tuna te donc mukonjo alobaki te ke babuka te kaka sima lobi batie commission po mituna tuna ke sika wana etalisi ete eloko malongo ya liawa te atunaki bato bayaki wana boko banda mosala mikoni toyebi te ngobila wapi contrat o te ntoma oyo atali makambo ya kotonga aliawa te aka Afrique du Sud aso ake na mikanda bula batali akomona ngobila ye wana nsima mikomi bale mbango abuki na ndenge na ye bapekisi ye na commission babi yaka nanu awa tosolola boyi commission président yemoko atie. Commission mokonzi mboka tie. Aboyi kotosa. Aboyi kotosa. Abuki zando. Zando wana soko buki yango na ndenge nzela mibeko elingo lobate oso ozwi osali wabengaka appel d'offre. Obwaki mbela ba investisseur ba ye na misolo oponi moko oya kotonga zando. Ye na no sala ta appel d'offre te. Sikoye bakisami ligo nango likambo ya Asani. Abuki magazini ya Asani. Asani alina mokano ya bakonza mibeko o bakata. Moto nyonso akouta libanda po ya kotia mbongo na zando batongelo kwa sida. Soko ayoki te Asani alina mokano o bakonza mibeko bakata. Akotia mbongo te. Po mbongo leke na libulu. Ça dit que zando wana zando na litige. Na litige. Litige monene. Elina ya koswana moto kotia mbongo te loko Jantini abomi biso na yango wana. Yango nde ti lelo mosala so ba na eloko kosama te Jantini abomi biso esika wana ata lelo ya azali lisu te oya koya konyoka manango mokonzi mboka konyoka na likambo ya zando wana omoni eloko ebomi zando yango wana sika ye moko epa iboye nano alengela makite investir à mon ami kobuka zando ya pamba nano bayebaki te bakosango boni tango bato akomi koyima okangi zando yango obuki benda ake kokamata kompani oyo kosala mosala na elengisa adi konsu yango amemi yango abaya kobuka zando
bakoya kobuka zando na contrat nini esenge boyoka na bango oyoki mokolo wana na kokama Godin po ya koloba soki babuki nani basisi kobuka zando te yali mpo na nini po babandaki mosala baye komona te mosala yami na kotonga ya bulamatali ya kabongo te na kotonga buta basaka babengaka étude de faisabilité bosi boyebi sikoyo zana sisa kobuka wana komanda te alokwa nde tobukaka ozobuka efelo ya ndako na yo okobuka wana miniti misa tobuki oyo yali kobuka oyo batanga yango na kelasi makonzi okomona minene wana ekota te na se buka yango bemisi yango sikoyo esika nyokwamaki mpo abuka yango nano sisi te sikoyo esika batonga zando wana babenga yango na lokuta français site urbanisé na se wana yali na singa ya lotiliki ya senel tuyo ya régie des eaux câble ya fibre optique voie de canalisation câble ya OCPT baegu oyo babengi collecteur biloko nyonso eza na se wana okoya kotonga esenge batala nano mabele wana bakoyeba kotia biloko boyokaka na snel boswa na régie c'est un site urbanisé eyai te lokola yango kondo tonga na zamba boye epai na maluku oyo koya kaka bia awa esi na tongi esenge biloko nyonso bayekola yango liboso eyekolama te zando yango wana esika etelemi yango wana contrat oyo babengi contrat elaka te so batuni ngobila contrat na nini kuna na présidence abi na pesa yango epai ya assemblée provinciale na assemblée provinciale totuni yango Godin po abi nakomeli ye ezokoya te lelo eya te na kamwe Godin po ya koba te topesi zando yoka ndenge ya koba topesi Godin po ya koya moto exécutif abi topesi zando na bafrançais bopesi bango yango na wapi mokanda mais balobi ntango président azalaki na réunion na hôtel de ville mokolo ayaki na zando apresentaki moto oyo alobaki akobimisa mosolo mpo basala mosala moto yango akenda wapi te bato bayeba ndenge mosala bulamatali esalamaka wana yali moto babengaka na lokota li français banquier ntango engumaki sasa azoluka investisseur banquier aza na esika kozala te banquier azali nsima ya investisseur banquier investisseur moto akende omona ye abinga na kotonga naza na bambongo na ngai na biloko na ngai defisanga ni mbongo na kosimbiso eloko boye tosaka no misala oyebi investisseur a aussi un contrat na hôtel de ville siko investisseur na hôtel de ville na posa banquier te amemaki banquier wana pamba hôtel de ville na posa ya banquier tango akokenda okotala oyo babengaka ba garantie bancaire ya solo te mbongo ezali oyo investisseur alobi bake kotala te ezali mpo na mosala oyo ekosala hôtel de ville aza na ntango akende luka banquier te bakosala nde mosali banquier azali moto investisseur moto akokende kozwa banquier oyo aye bayokani na ye biso tokokutana na ye mpo na bagarantie bancaire potali babi yango eyali to eyali te donc so toyoki bien omoni ya mokolo mokonzi ya mboka yaki moto esikeleki azalaka wana yali kompani oyo ya kotonga ye nde esengeleki azala wana kompani oyo ya kotonga kompani oyo bazali na contrat na hôtel de ville ye ndenge esengelaki azala mokolo wana kompani wana azalaki te kala baza koyebisa biso toyali kompani moko komona yango soki sogema te lelo toyebaka te so ekende api namona balakisi awa na bareseau sociaux babi baluki sogema te sogema emonanaka te donc obila kosi bana kisasa nga so nabi te o nabi ta kosi akendo funda ngai so bafunda ndaza ya kofunda mandenge na libo nabakisa esusu afunda ngai siko toloba nini toloba keno makambo zando wana solution ezali te nzela yali te nzela moko ezali eyali te ya kobima bongo sikoyo makambo ya zando esenge epe ntango eloko mosusu enge kobosana na ngai kolela so na bosani yango eloko ya motuya koleka na nyonso oyo tosaka mokili ya libato eloko nyonso bakonzi basaka yaka mpo na bolamo ya bato ebokokama yo kokoluka makanisi ya kobongisa zando te soko nano yebi mpo akotia bato ya zando te te lelo bato ya zando batiami wapi bafongoli bawenze ya mike mike ya lokuta esalami malamu te bato ongabula tinda kuna mbongo oyo bato bafute epai ekende eyebana te chambre froide eza te toilette eleko eza moko yali te bato bali kokende bawenze wana te bawenze yango mpe wapi baki kotia yango na nzela ya engunduka na rai yango wana ngobila mokonzi ya mboka akoluka azongisa oyo babengi train urbain yo sikoyo obi train urbain kozongaka esuti na kisasa
baki kotia yango bisika na te lelo bato ya zando batelengani eyali mpasi na motema bamama ya zando batata ya zando bakota banyongo bazwa mbongo na finka lelo bakosuka finka wana ntango akoyoka otoyebisa ete babukaki zando boyokalaki na ete kozongisa ye na sanza ya mini okozongisa na sanza ya mini ekomi pasi mpona bakommerçant ekomi pasi kolela mpenza oyoki ngai pasi kolela. Alors honorable soki na comprendre bien zando wana tokolobaki mpona kotonga yango na mokolo ya lelo ezali mwa pasi parce que ezali na litige monene ya Hassan ezali wana donc investisseur moko ya akotia mbongo te mpo Hassan moko nyonso akolinga so akofunda biso tokofuta ye mbongo ngobila kotisi biso ngambo na Hassan tokofutaka mbongo ebele akosakana te esenga ete mokonzi ya mboka azwa likambo wana na maboko na ye toyeba ndenge ya koswala na Hassan ya longola singa Hassan alongola singa na ye libaku atie biso ebongo toyeba nde tosala likambo ya zando nzela yango wana donc pour le moment epete toyeba esika ya kotia bato ya zando yango na akobelela mokonzi ya mboka mpo eyano ekoya na gouvernement central toluka na bisika eza na Kisasa esika nini batata na mama ya zando bakoki konde kovanda na ngonga oyo biso to koluka kotonga zando ya sika nyonso wana ka mpona kanda ya Hassan nde marché central lelo ekufi kanda ya Hassan mpe na lokoso ya koya kosala eloko mpo toyozwa mbongo okoki kosala eloko na mayele te na nsima na yango ngai na kozwa mbongo okosala eloko na mayele te bakotonga bamakazini ebele ngai na kozwa ata mitano ya ngai bongo toyokana honorable olobi ngobila aza na kanda Hassan yango nde babetaka soki kataka mondenge oyo alobi na koprouve yo oyo alobi na koprouve yo bawelaka nini kasi ngai alingaka magazini te magazine donc ye ngobila alingaka sone mosola ntango ye ayebisi ye magazini no wana ngai nasepelaka nango te mpo yo ozozwa mbongo wana nalobi te te alobaki mabe lokola engumbakisa esa asilika mpo amomona te mbongo yokende ebele epai ya Hassan kasi ye talanda yango na nzela ya mibeko alandi yango na kanda abi yo nakolakisa yo nde kanda omoni bazwaka mokano na kanda te nzoka mayele ezalaki nini mayele ezalaki ya kokota kaka na kati ya contrat na Hassan kotala biloko nyonso akala oyo Hassan asengelaki asala te kotia motuya na yango ebongo koyeba ndenge nini kosila na Hassan ye na kanda aye mpo omoni bato eloko eza na mpasi na Kisasa bato mosusu baokamba biso boyebaka te bali na esprit bayaya ali yanke moni nde bayanke bazalaka na nzela aye na bokonzi ya makambo ya kiyanke moto wana akosakana bokomwana kolakisa ye nga bakumbaka bulamatali bongo te bulamatali bakumbaka ye na mokanda na biki malembe soki okozwa moto te oke soki kaka ngobila kotaka na kati ya contrat mbela sene nga asenga toyokana c'est ça nayokaki asenga bakutana mais ngobila boya koyamba ye nabaki na bino te ekomaki eloko ya kanda te oki ngai ekoma eloko ya kanda ngai nali prêtre nakolakisa yo eloko ya kanda bakumbaka bokonzi bongo te nzoka nde libanda aza mayele aza okende ne malembe ye moko ngai na banza ata tete akutu ase nasaki na eloko te ye moko nde akei kobuka eloko wana mabe ye moko na banza mokolo wana Hassan lokola azalaka mizima peki ala lelo osalisi ngai ye moko ngobila moto akoluka makambo wana Hassan angani avandi akotala ye akosani mpasi tokomi nango lelo yango wana esengeli likambo ya zando ya monene mokonzi ya mboka azwa yango ye moko asimba yango mpo tobikisa koto ya bamama na batata ya zando oyo lelo bayebi ndenge akosala te bakobikisa biso te na eleko mapondo mina bisa mokonzi ya mboka bamama wana na batata wana bakobikisa biso te likambo na bango eri ya bango te eri ya bana Kisasa nyonso bana Kisasa bakopesa biso etumbu soko tobongisi likambo wana te nayebisi mokonzi ya mboka ayoka ngai nayebisi yawo ok voilà zando yango ekomi bosoto makasi ekomi esika bazoya kobwaka bosoto et finalement baninga na yo baponami ya ville ya Kinshasa batali balobi banda aéroport ti ville à Gombe kaka bosoto na bosoto basalaki déclaration je crois la senga na réalisateur na ngai alakisa biso ndenge nini
ba député ba ninga na yoana ba sepela kité pe ba lobaki ngo polele to landano bango. Que dans une ville comme la nôtre, dès l'aéroport, dès qu'on descend à l'aéroport de Njili jusqu'au centre-ville, qu'on soit là en train de constater des immondices le long des avenues. Tous les caniveaux de la ville de Kinshasa sont bouchés. Vous imaginez des conséquences. Il y a des immondices partout. Il y a des marchés pirates partout. Au bas mot, la ville de Kinshasa n'est pas gouvernée. La ville de Kinshasa n'est pas gouvernée, ou encore il y a absence totale de l'autorité de l'État dans cette ville. Vous avez vu des images vidéo circuler où les agents de l'ordre sont molestés. Les agents de l'ordre sont tabassés par des usagers de la route. Donc, il y a un policier qui est là, un agent de l'ordre, qui régule la circulation routière, mais un usager de la route porte sa main sur cet agent. C'est gravissime et inacceptable. Cet aspect de choses doit changer parce que nous sommes un État, nous reconnaissons comme un État sérieux, un État démocratique où les libertés des autres, c'est limite là où commence celle des autres. Donc nous ne pouvons pas accepter en tant qu'élus du peuple, élus de cette ville, continuer à vivre cette situation et rester là pour ne rien faire. C'est vrai, nous vivons cette situation tous ensemble. Et nous sommes tous victimes de cette situation. Il y a Kinshasa, le premier vice-président de l'Assemblée nationale, Marc Abound, Oyo a déploré Bosoto ou Ndondi la Kinshasa. Réaction no président Zanine. Oh bango balobi ali moke. Ce côté na Kinshasa Bosoto ali et côté sate bokonzi réalité, boula matérialité. Biloko ebele na Kinshasa côté sate boula matérialité. Bakoma côté que la biso zodo na balabala, okomona yango na moi. Na bokotama na balabala. Zodo dodo masanga makasi. Masanga makasi ya mabe, bilenge bakoma yango na moi na bisika bakoteka yango na balabala. Bakoteka yango na balabala ko bomba na yango. Siko na balabala. Bilenge bakomela teka na balabala miso ye bango nga. Soko tambulo keibo eloko epa na ngana lingwa kuna balabala mbomu. Okuti moto atongi ndako azwi ndambo ba etenya ya balabala. So omoi okena mboko moi bato bakotonga bakozwa eteni ya mabela bula matele ngo batebula matele ya kate po esika bula matele ya kababanga kaye na mbomu kuna pene na veille de libération moto tongi 1 mètre sur l'emprise publique na telemela likambo wana na mema godin po ikuna na keboloko na bimi moto wana tongi yango ngobe aza ba bugumese ba bisa ko ngote bugumese ya lingwa sebi kamana kena mo ngabi boni botiki moto atonga wa bula matérialité nako kotangelo makambo ebele makambo ya Bosoto na Kinshasa nde eleki pe pesanga nzela na funga mwa liboke moke awa ba bite ba bar na ba boîte ezongi si makelele ezongi na Kinshasa to la tengo bila ya la kazaka ma campagne ya kola kimia ngai epai na vandi motinda emomba na tana na lopanga ba betelanga muziki boye bana ba ko tanga te na bibo kitsa miziki babina kendo funde pa inali ngai na motinda iba osanga bon ngobila ya lali na ma campagne mosusu eza na lingwala nkombo na ngo nteke na nteke makelele webi eza nani ya moto azali sénatrice mama Ida o ya Palu na oka kapelo kwa za na bureau ya Sénat nteke na nteke makelele mama Ida ya Palu bato bakolala te na kalina no mwa liboko na tozonga ya makama Bosoto Bosoto eleki na Kinshasa balobi ya lokuta te Bosoto eleki soko tuni mbala nyonso ngobila leli toana mbongo te gouvernement central esengelaki atindela biso oyo babengaka rétrocession bongo banda yo moko ozwaki bokonzi makasi nini nyonso osali mpo bakisa mbongo oyo engumba Kinshasa ata ndambo te oyo ekokota yango wana kaka nde bokosalela bato bakotiaka mabenga na bango balobi o mbongo ya nini ya Kinshasa eutaka na gouvernement central à 70%, mais pour le moment bazozwaka 20%. yango na lobi yo ozolelaka oyo ya Kinshasa eyaka oyo ya gouvernement central eyaka te ebongo bando ozwi bokonzi misato oyo okutaki moke mosani osali mpo bakisa yango
lokola babengi bataxe baimpôt yango nde moto ebikisaka kisasa alobi azotonga elenge sa azotonga kiku eloko moko te eloko moko ndeko na ngai banzela wana nyonso lelo eza ya kotelema mbongo yali te nyonso elenge sa ekosila te elenge oso etelemi oyo ozoba mombele ebanda te kikwiti bekobanda lelo kokanga malobi eloko moko ekotongama eyali te wana akobala monoko mpe banzela wana akende kuna eya banzela basali na banyongo moto bayokani na ye tonga lobi hotel de vie abinga na koka esu te moto wana abimisi mbongo na ye sikoyo nzela etelemi moto wana akoma osenga mbongo oyo abimisaka yango mpe ezali mpe bazongisela ye yoki sika yo oti bokonzi napesa yo ndakisa taxe lokola babengi vignette oyo bakumi mituka bafutaka okotala boye na 2019 mobu koto tuku mibale na zomi na libwa mituka na kisasa nelekolo ezalaki boni 400 000 véhicules ntango bekomi na kofuta taxe vignette mituka boni efuti taxe vignette be 30 000 véhicules moins de 10%. Sika yo mosala na onini ngumba kisasa soko otuni lelo balika na sa 10%. Mosala oyeli yangwana kobakisa mbongo koluka koyeba kokanga pa ezobima kisasa ebikaka na bampako taxe zempo otali mpako lokola ya monene toya ngo ali mibale impôt foncier et impôt sur les revenus locatifs. Oui, mais tu as dit ça, c'est toi, locataire. Ça, c'est une ville, un pays de locataires. Il y a le Bamboko à Potote, aux Zombo, on a Nyongo, au Sominda, comme aux Zongi Sandam, on a 95% de la population ici est locataire. Ce qu'on se dit, on a dit, il y a impôt sur les revenus locatifs, madame. Impôt sur les revenus locatifs, il y a 22%. Ce qu'on fout à $200, c'est plus ou moins $100. Et ce qu'on fout à $200, c'est plus ou moins $40. C'est 22%, donc 42 par là. Quand il s'est ce qu'on monte, soit de foot. Beaucoup de ça, mon côté, t'es bon. Totier, na 2022, c'est comme on a 30%. Si on comprendre bien, mbongo ezali me yenda zo koka ko collecter. Bayebi ko mbongo esika ite bayebi ko bongisa déjà le kate pour zo mbongo. Yango milelo na milelo. Tango zo bananga makambo mbongo. So batuni yebo sabo mbongo ezali te likambo ya ko pekisa bakelele na kisasa yo senga mbongo. Les nuisances sonores. On teke na teke ko lalisa bana lingwala te. O ngai mo motinde me pa total na bango lopango ba pesa bana nga kimi batanga te. Ça demande de l'argent. Ou c'est la volonté politique? Mon bec koyali et peki ça? Tes musiques et tes makasi batouana la pongite mon bec koyali? Namboko yo? Tango ye moka zoki bokonjin, toma na ye moko. Alobaki yango te bakomando beta musique bakataka nango balandaka yango? Boulamatel ya kufa na ye par manque de volonté politique. C'est pas une affaire d'argent. Moto soko ayebelo kwa kosala te. Ato po pesi mbongo ya kobungisa yango. Et c'est nga moto azala na mayele liboso, tango mbongo ye ayebe seka eloko kosalela bongo bopona ki epona nini nandimi o bapona ki ete bao bazalaki liboki ebele bango bato pona ki na koboya yango te ngai te donc même kolongola salite apamba ndenge ozoloba neti napesa yo ndakisa moko natanga na motinda minga na moto exécutif te natambo na limité namoni te bato bali na de petites unités industrielles bakokamata ninyo lokola eloko oke place ta kosala oyo akozwa milenga kausu. Il y a des petites unités industrielles alimentées. Il y a Mike. Bato babundi na mwa mbongo na bango ki mobola. Bako zwa milenga kausu, biloko kausu ba bidon. Bazo sala yango bako lamba yango basali ba PVC. Na kei na tuni bato wana. Kamo ka machine no ya mokoyo. Esenga ki mbongo boni. Abi na ngai nyonso ya kobamba na sali awa esengai $12,000. Ngabi ebongo so babite basombela machine ya sika. Ya mwa monene. Eko sa aboni abi 50,000 soto ke 100,000 machine ya monene. Tuko eko sa musana bato wana. Engumba ya kisasa kamati mbongo apesi bango na nyongo. Oki ngai? Ba travail ba bango. Mama supe to pesa bango te tokebe to sombi machine. To pesi bango machine na nyongo. Biso lifuta na biso eko zanini. Bakolokota milangi ya kausu babongoli yango komi PVC kausu ko kitana ngumba kisasa eza mingi te pe bakopesa bakongomani misala po compagnie na bango koya minene bango bakomi kozongisa biso mbongo malemi
batonga mboka na mayele ndengwana yo zo ka mbongo poya ka ko manga na nzete poy ozui oli et poy ozui oli yo yebite que mon kokoli wana balona apona yo capacité ya comme mama wana te na ko makomo susu ba yo kangisa eza question na zo yo zo ba wana ya ko wana likambo ya ngomba kisasa yango wana kasi yo zo bango na ndenge mususu ina na ndingi na ko na lingi ko na kimangambo bakanga isusu bana za ko mofunda mindenge na yawa okoyo kima makamba ndenge na vali na yo okoyo kima makamba na vali na yo anali baloba kozaka elombe babi na boya ndenge na ali anali mofunda mi balongola unité na ngai na tambola ka unité etika na sabe provincial ndenge ali boye unité na ngai immunité etika na sabe provincial et pas gote po ya botole yango tozoka na la régie et par réalisateur na ngai tozwa député provinciaux baninga na yo po baza na assemblée provinciale balobi te députés nationaux donc bakabundu bakosi baza mitema mabe ngobila azosala mosala malamu nene bosoto ezaki ngomba lelo oyo ngomba bosoto eza liboso totia bilili natunaka likambo moko ntango bakoloba wana oyebi matiti oyo balokotaka mpo oyo batiaka na oyo babengaka bastation de transit lokola na sayo oyebi bakende na bwaka ngo wapi eloko oyo kimbutu atika oyo babengaka centre d'enfouissement oyo ya kinkole ekangama gbagba mpo okenda kuna ebukana esengaka $60,000 te lelo ekufi mobimba union européenne na bibongisani mpo longola bato bakoma okota na lopango ya station ya centre d'enfouissement te lelo asala yango te centre d'enfouissement ekangama so balokoti matiti na yo so moni esika balokota matiti na moi na kisasa bandango bazwi bokonzi na ntango akimbuta bakolokota matiti na moi balokota na butu so mpona bipo nini bakenda koboka ngo mabulu ya érosion ok eza mabe kobebisa nappe phréatique mai bato nde kobwaka yango na kati ya mabulu ya baérosion tuna bandeko wana balobi so bayebi tosala expérience la delvot permet la maternité na bazobwaka na mabulu mais solo tuna bandeko wana so bayebi te bakenda kobwaka matiti wana mabulu ya érosion ya mabenga vraiment tozonga na régie so réalisateur nanga sa prêt a proposé biso nano ndenge baninga na yo balobi te kabundu na bato na bakosi ngobila ayebi mosala ngobila azosala mosala ezomonana tolanda no bango. Après avoir suivi avec indignation les allégations des députés nationaux de la ville de Kinshasa sur la gouvernance de notre ville, les députés provinciaux de la capitale congolaise ont réagi promptement. Ayant analysé froidement ces propos, les élus provinciaux de Kinshasa ont relevé ce qui suit. Dès notre entrée en fonction, la ville de Kinshasa était envahie par les montagnes d'immondices. Aujourd'hui, toute personne sérieuse constate que ces montagnes de déchets ont disparu dans la ville de Kinshasa, qui est mieux éclairée à ce jour que certaines villes. Lorsqu'on parle des immondices qui jonchent la ville de Kinshasa, de l'aéroport au centre-ville, ces allégations ne reflètent pas la réalité. C'est ici l'occasion de rappeler que la ville de Kinshasa produit à ce jour 10 000 tonnes de déchets chaque jour, exigeant ainsi un montant de 15 millions d'euros par mois, d'après les études de l'Union européenne. Ce budget n'a jamais été accordé à la ville de Kinshasa par le gouvernement central. Nous dénonçons la diffusion des images de montage sur les différentes chaînes de télévision et les réseaux sociaux qui ne cadrent pas avec la réalité du terrain. Honorable, moninga nayo nembalemba alobi toute personne sérieuse a kondima que salité la ville à Kinshasa ezalaki débarrassé depuis que bakoti na bokonzi. Bongo bino bato bozolo bake ngobila zo sala te boza mite na mabe. Olobi nini? Tango na moyi baninga na leli. Ma misonga ata babomaka assemblée provinciale ngobila. Obomi assemblée provinciale boye. Godempoy. Ngobila babita ko sa mosama be Kinshasa l'équipe soto solo. Oke pa ngobila yanoli.
nye oyoki ntoma moko ministre ya ngobila lobi nye assemblée provinciale nde aloba ha biso bato ali bakonzi oyo bali mpo bakosala bosinzeli ya kozongisa ngobila biso nde tokenda nde kobundela ye ye moko alobi te ye moko nye gouvernement provincial bali na porte parole ngobila azi na chargé de communication babengaka soko bolise soko belise alobi te nde assemblée provinciale kisasa akomi koutilize bino badepute emonani yango ndeko sikoyo emonani assemblée provinciale eza nini ngobila devait se défendre lui-même il a un gouvernement bango nyonso oyo bavandi nye namoni moto moko ya ngobila ba réseaux sociaux azobundela ngobila babi sous couvert d'anonymat alingi bayeba ete kasi badepute provinciaux bango bayeboye monani biso yoyo kome kosimba ngobila te poi assemblée provinciale eloko nyonso etikai kuna bomoni banakisa ntanto tozwa koyebisa bino oh bomoni wana yango boka babenga donc ole babundela population bomoni yango ye moko moko likambo avandi nye gouvernement provincial na porte parole na ministre oyo ate makambo ya bopeto kisasa bopeto basala bango balobi te c'est des députés provinciaux en première ligne pour défendre ngobila non na mwa likambo ya boye te bakomi basyndicaliste ya ngobila non namona likambo ya boye te oyo yokaka sika eloko na sepele eza nini mpo bandeko bamibimisi babombanaka oyo boyokaka babengaka te la majorité oyo eyali na assemblée provinciale babengi dynamique ngobila yango wana babimisika eloko na sepeli yango wana baye komitalisa na bana kisasa biso dynamique ngobila biso yoyo baye balakisa bayokaka kaka oyo babi oyo dynamique ngobila union sacré kuna yali makasi te bali nzomi ya pamba bao baso batike baka dynamique ngobila babamba mosusu tokosaka te bango babi mba bokomona biso dynamique boye kosimba epa bosimbaka te bosimbi ngobila biso dynamique ngobila biso wana baye komitalisa sika yebani ya nkuku ebimi na mpwasa babaka bongo yango sikoyo bango balobi ke badepute nationaux baza na droit ya kokotela makambo ya nini ya Kinshasa te mpo bango ifo bazalaka na niveau national bango bakokota na nini ya Kinshasa ndeko na ngai na démocratie moto nyonso ali na ndingisa ya koloba eloko oyo kosamba na mboka na ye moto nyonso avant de parler député national tout citoyen ali na ndingisa ya kopesa makanisi bongo sika député provincial kopesa likanisi na ye te soki eloko ekokende mabe amoni yango aloba te to baboye te sika moto akoti awa asali likambo ya mabe oyo etali bokonzi ya gouvernement provincial bato bavandi nie soki député national moko amoni yango aloba te ils ont donné une opinion bakoloba te parce que ekomami epai wapi bango nde balobi ekomami balobi ke wana etali makambo na bango badepute provinciaux na mosala nde etali biso na koloba etali moto nyonso tozalaka te yo oza moto akisasa likambo esali na Goma otuni ngai batuni yo likambo esali na Goma obi te tolingi bongo te nous avons chacun le droit de mettre na vie balobi oyo bango bamoni yali mabe donc ata Kinshasa ezopola boloba te nga na ngai kosepela nde ngobila nde ayi asi pwani bokoloba na ngai bango nde baye yeri likambo lokumu te yeri mawa yeri ndakisa mabe bana bakoya kobanza te mosala ya député provincial yango wana bao bakoya lobi bakoya kobanza te mosala ya député provincial yango wana donc bango nde bazopekisa bino bokwesa ngobila obi bango nde bazopekisa bino yo ozotuna nga motuna nayebi si yo te kombo ya lingomba na bango dynamique ngobila yo okokwesa donc na kati ya assemblée provinciale bocréer dynamique moko kombo ezalaka na kati ya assemblée provinciale kisasa dynamique ngobila donc Godé Poipe aza na kati kende otuna ye te tuna ni ye soki ali mosala ya nzambe asolo yanola tuna ye mpenza soki ali mosali ya nzambe ya solo ntango otuna ye so apesi yo yano yaka ngai na kopesa yo bilembo sikoyo mpo na yo nakopesa yo bilembo bon mpo na yo bazodefendre ngobila mpo na nini mpo balingi mingi mpo ngobila azosala mosala malamu mpo na yo eza nini peut-être yo nde oza motema mabe olingaka ngobila te sika lokola tokomi bato ya motema mabe ebele ngai motema na ngai yango moko esokolami mpo bazala oyo batengaka motema mabe
Jean-Marc Kabunde pe monter mabe ba député national pe Sango ba bandeli siko toko ba monter mabe belé ko malamu bana kisasa ba so ba ko le ba monter mabe yango nga ko za monter mabe na Ngobila po alikamuni tokute na ye ali gouverneur ngala député mba mosusu lobi akendo sa nelo mosunga pe ko se mustu bando mona kate ngane to ba ningate je vais les haïr pourquoi to yi la ni to ko wela na ni beloko moko bolamu ya kisasa soko yoko boma kisasa okomona na motema be soko ali na posa bongo sasa to kotambo na elongo ponga ina lingi tena mobu ya maponomi to na ke papa na kisasa naza na soni te akota bango na miso po bako bangani bozaka boy o ka go ganga ganga tango batindi osai omoni eloko na lingi te na epona kosa mosala ngana botami na mboko na koli na mboko passion bilenge bakomona lelo nga na yoka mama nanga tekama pana moto tala sani monene lelo nga na kwe mokolo na mongongo ata bato mitano to zomi bakoyoka yango nako kosala mboka te mboka ya liboso bato bakoyo bisongo yoko nyonso yo mokoni yo po kosombaka bandako so na kufi na sombi ndako te yangamo so bana nga bakekelasi batengi batangi bakoyi bato esika ikala ko zambonga boye matai na so mandako ndeko awo tuni ngai tala ndenge Ngobila sa Ngobila kamata ba députés provinciaux plus de 20 atinda bango ministre provinciaux atinda bango mandataire sika ba députés provinciaux wana banani baba kitaina bango ba supérieur yango wana supérieur wana akolinga te Ngobila alongwa po ya kobima titile na ya kosa nini akozonga OK stratégie pour la ressource député honorable groupe ya ba députés provinciaux mosusu ba télémédipé de sous Ngobila groupe ba députés provinciaux mosusu ba députés provinciaux union sacrée ngai na bango wana lili ngomba ya union sacrée contre dynamique Ngobila kasi tumbeli nde yango na donc bino sikoyo bo telemi bo pesi Kabunde raison alika eza ya kopesa raison te alika ba solo okoyoka otala ngo na miso okoyoka ngo na zolo te na monoko na yo tokutala kisasa wa te kokosa moto kokosa eboni te to bakabunda rezo kabunda bili kambo biso baso to komona biso loko to sepe tobi to aki lokwa bana tike bato mosupe ba oki kolela na biso ngo batetumba na biso ebimi libanda ya assemblée ya provinciale kisasa eyokani sike komi eleko ya kotia penda makasi poto bongo ya kisasa batia bokonzi ya sika oya bato o bakomema kisasa liboso moto ete kisasa tina libulu kuna akozana mayele akobimisa ngo kuna te senge bato bakwela mayele sika babimisa kisasa libulu ba omoni balobaki wana bali ba députés provinciaux ya kisasa membre ya union sacrée tozaki tukumi baye na mitano na mebandela mobu ya mobu oyo tango mwa mopepe akanyaki eleki bo totika beso zomi Botira Zomi Pamba. Zomi Pamba. Biso toi neloko akopesa 48 Zomi Pamba donc 10. Donc 38 la carte dynamique. Voilà honorable to comme la bami benga la majorité compacte. Majorité compacte. Ba niki penza na béton. To comme la suka ya émission la biso honorable makamoni okoloba nano pour le sukisa o etali marché central par rapport na partenaire ya hôtel de ville Ngobila nani Hassan par rapport na ba commerçant na ndenge bazo telengana et puis par rapport na position oyo ba député les différents députés ont pris Nazako senga ya mokonja mboka balukate ba bengisa Hassani oyebite commission o batia makambo ya marché central batika ko bengisa sanité batia bengisa ite elika boko kama mama o ya lingomba ya kameli o alaki na moto ya commission wana Ngobila kiyebisa ya tia yepe na ngambo na ye atia ko bengisa sanité bon engo bate commission wana base mosala te epo na bolamu ya kisasa ya Kongo ngana ya kolbango esenge mokonza mboka aibisa commission wana babongisa eloko wana ya liboso ya mibale esengeli te koyeba kosolola na Hassani po so bakofunda biso bakokata biso misolo tokofuta na yo kipe ke vidi etimanga pe abanda ko bunda na sens wana bafundi ye babandi kotola ye babite bide timanga za na bom aka il vit sa vie c'est un homme aisé
babi te akobundela sani po sani apese misolo soko likambo oyo koboma penguba kisasa bolingi boya kopota moto bozoba soko lobi te likambo bosala epa asani ya mabe asani apesi ye mbongo kasi bosisa yango bokoka te esenge mokonzi ya mboka aluka te aswana asani to premier ministre Sama Lukonde bobengisa sani botuna sani wapi mikanda na yo po balobi te balingi bakende kosala audit ya IGF na epai ya sani bosi bobuki magazine siko bokosala audit nini asani akobabi ote na tongaki ti il fallait magasin évaluer sika esengeli mokonzi ya mboka soki akosala na ye te atinda ye epai ya premier ministre Sama Lukonde batala biloko ya sani bayebisa sani tia na se zela biso tobongisa ekama zando toyeba nde tosala na yo nalobi na yo mata likolo kita na se mokolo ya sani akofunda biso mbongo akofunda biso epai babi babengi mibeko ya oada akofunda bakokata 50 millions 100 millions de dollars. La ville de Kinshasa n'a pas cet argent. Et comme il y a matari, a foutu la biso. Bakokata mbongo akosakate nazolela mabese salami. Moke faut pas tonga Kinshasa et comme maboka. Ngobila asa tie biso na mbeba to bongisa yango. To bongisa yango eloko na bi pona zando pe mokonzi ya mboka ba mama na batata ya zando toloka na lombango iski akotia bango. Pasi bamosu bakokufa pasi ekila motema ayebo futa nyongo te motema matie ke na suka akufi eyali pasi bandeko na biso batika biso na liwa ya ndenge wana mokonzi ya mboka bamama na batata ya zando bakotala be yo oyokela bango ndenge bakolela olukela bango ndenge akosala bazongela misala na bango. Ok. Merci beaucoup, honorable, d'abord pour nous avoir honoré. Ok, merci. La kadisi que zamba soukate. Ce qui la bengio na lukio mikolomi balé para ko ko zoyo. So la lukio la koidra la parsec non, na lukio la koidra la parsec non. Gabi Mike to zaki na ya to zaki ba kwado. To ko ba la ko zoyo le ko passe. Ngaza gali yeba bongo ba mosu aga mo pe makambo leke belé bisa. Voilà peine sengi bolimbisi peut-être. Barasima na kadisi na kozwa mbala moko oya poto beta masolo mboka. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés au terme de notre émission d'aujourd'hui. Je crois que vous avez aimé, vous avez eu des éclaircissements à travers votre élu de Lingwala de la ville de Kinshasa et qui est là pour se battre jour et nuit pour que la ville de Kinshasa en tout cas aille de l'avant. Si vous avez aimé, en tout cas dites merci à Kyodo Massamba qui a réalisé cette émission et à la haute hiérarchie de la RTGA. Cette émission sera rediffusée ce dimanche à 11h05 et d'ailleurs demain déjà nous allons mettre cette émission à la radio pour que vous puissiez encore suivre davantage. Merci et à la prochaine. Au revoir.